Ah oui, ah oui, ah oui, ah oui, ah oui, il était comment les amis de Pesantango balobi bana fomo kimbango simo kimbango nde mankambo donc soki bomoni simo kimbango boyeba vraiment ke tozali na porte ya mankambo place mankambo ezalaka ko donc eh, oyo ezali le descendant le petit king ya yeyo eh, jésus apesa ntango akone pas demande di balobi wana banani eh, fabrice dibasana fabrice dibasana fabrice dibasana prêtre na kati ya mikili nayebi te se na koloba nini eh, les amis de l'homme nteli nkoi makambo oyo boyebi yango fodi mayemba yebisaki bango ke makambo oyo tokotika yango te le petit king na ye lisusu le petit king na ye lisusu na kati ya makambo fredi dibasana Fredi Mayemba pardon, Fredi Mayemba poitre, Fredi Mayemba, eh, Fabrice Dibasana yo oyebi toujours idéologie poitre. Nayebi te. Asindosi joka culotte, eh, boss ya culotte. Asindosi jogo ya makasi. Nayebi te kwamba Charlotte Pigeon vert ndeke likolo. Eh, Marine Ntumbaye, bebe en couleur. Eh, nayebi te. Kilo ya babebe, Nzambe ya babebe, Marine Ntumba. Eh, Babel Tumba akone pas demande balobi makambo oyo tokotika yango boye te ya ibrahim nzambe na nyonso ayebisa biso makambo oyo tokotika yango te micho diango micho diango oyebi makambo oyo nde ezalaka pepe ya kunji eh, pepe ya kunji naloba nini naloba nini jenga basilwa yaya che na londres amisi kitoko naloba nini babele ntumba marie ntumba bebe nayebi te kwa kilo bansa yango nde makambo fadi mayemba ka ndenge ezalaka fabrice libasa na poitre ansi ndosi jogo makasi nayebi te balobi petit na ngai petit na ngai shadraki nabosani te salon gologota na londres eh, salon gologota akoneba demande ese bango makambo nayebi te soki nakoloba nde makambo nayoki makambo nayoki makambo nayoki eh, macharlotte makambo nayoki macharlotte tushenga na motema naloba na fami to naloba te ezokita ngai na mongongo mabe mabe ngawa yo etaize eh, balobi grand prêtre fabrice dibasana fredi mayemba il était comment ansindosi joka culotte hein ansindosi joka culotte bapetite azezuka nyonso tu na londres tolela bino danze eh, et puis et puis makambo oyo eza ke fo bocomprendre yango na minute oyo ndenge eza wana maxi single est en cours maxi single est en cours bato oyo tu bozoyoka bango awa donc bango nde bakozala na kati ya maxi single soki okani te mawa trop donc soki okani te mawa trop papa suya bobi de londres fredi mayemba prêtre donc makambo oyo nayebi te fabrice bibasana ansindosi joka makasi donc yo kutu rata jamais koti mbala moko na carré kilo ya babebe marine tumba donc nayebi te soki na oloba nini kilo hein? belinda na angola belinda na, na luanda angola ne tombera jamais mama josephine fodiangani mama josephine fodiangani mama bana Yebisa papa Kali na Luanda nakoa awa namoni vraiment bolingo eyi mboka na ngai te babele ntumba nawi yo Marie Tumba nawi eh, Freddy Dibasana naloba nini eh? naloba nini Fabrice Dibasana Fabrice Dibasana eh, Freddy Mayemba keba eloko yango kotaka kaka boye Eh, Freddy Mayemba oyebi kaka nde ezalaka ndenge akatisa makambo yango il était comment ela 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 il était comment les amis de Londres kaka ndenge ezalaka mokonzi na ngai Ibrahim Nzambe na nyonso papa ya bana balobi à bientôt là maxi single. Donc soki oyokani te, yeba ke oyokani te. Fredi Mayemba Poitre, Fabrice Dibasana, hein? Fabrice Dibasana, naloba nini? Hey ngai ye, bazobenga yo, ozoyamba te. Hey ngai ye, bazobenga yo, ozoyamba te. Fredi Mayemba, Fabrice Dibasana, hein? Ansi Ndosi, Djoka Kilote, Djoka Kilote, Bossa Kilote, hein? Djoka Makasi. Nayebi te soki nakoloba nini, les amis de Londres. Nayebi te. Gere Chama, Gere Chama, Gere Chama, Gere Chama, Gere Chama. Donc hein, ta place nazwi ye suka makambo, taka place ye azalaka, hein? Gere Chama, Gere Chama, nayebi te soki nakoloba nini. Gérard Prêtre, hein? Naloba su nini, les amis de Londres? Je vous love, je vous aime. Donc nalingi bino trop, bana Poto, bana Paris. Donc lela bino quoi, hein? Kala mingi te, kala mingi te, kala mingi te, bosentir soda na bino na mabele. À bientôt là, je vous assure et je vous confirme, à bientôt là. Petit King na kati ya 4 saison. Donc bomona artiste na bino soda makasi, kala mingi te na kati ya makambo, hein? Ye moko Ibrahim Nzambe na nyonso bapesa seda makambo tu quoi. Donc makambo ya kitoko, hein? Makambo pene eza kitoko, match eza bien. Naye omona Fabrice Dibasana, hein? Bakatanga suki oyo na salon Golgota, salon Golgota, salon Golgota nde makambo. Pazokenge, idéologie ne tombera jamais, hein? Bijou Mambote, nayebi te. Faki Manyanya, idéologie kaka nde ezalaka, hein? Donc bébé de das, hein? Bébé de das, Micho Dianga, Yves Lekola, Nteli Nkoi, nayebi te. Loris la Congolaise, Innocent Show, hein? Innocent Show nde makambo. Balobi bato tu boyoka nde baza na kati ya maxi single. Napesa bino nkombo ya maxi single, napesa bino nkombo, hein? Ye moko botuna, ye moko le président ya Ibrahim Nzambe na nyonso bayebisi ngai annonce bango maxi single bientôt. Mais nkombo ya maxi single bozwanga kala mingi te. Ye moko Nzambe na nyonso, nkolo makambo, nkolo idéologie, ayebi le pourquoi. Lelo naye koinforme bino kaka ke bato tu bozoka bango nde bakozala na kati ya maxi single. À bientôt, bokosentir, hein? Even Dekola, naloba nini? Nteli Nkoi, Teli Nkoi, Teli Nkoi prêtre, naloba nini? Sango nayoki ma Charlotte etutinga na motema. Naloba na famille to naloba te, ezokitanga na mongongo mamema nga bayo etaize. Tochangele bango banzela. Ma Charlotte balobi biloko ozolamba ta ndenge epesi bango palpite. Supu ya biloko namekaki ya ma Charlotte, tala ndenge ebebisi ngai elamba ya pembe likolo kozanga maîtrise. Oh, ma Charlotte pigeon verte, lemisa e biloko eleki elengi yango. Mpenza Ibrahim aliaka, tikelaka moto te. Me lokola azalaka papa malamu, soki azolia, soki oza wana ata eleki kitoko, ata mokolo cokozongo ndenge ezalaka kaka. Ma Charlotte pigeon verte ya nanga moko, ma soeur que j'aime beaucoup, j'aime bien, hein? Ya nanga moko ndenge ezalaka. Ma Charlotte pigeon verte, nayebi te quoi, hein? Ya baleki ebele naleli lisusu ya Francine Mawete, motema de la Croix, hein? Bof que j'aime beaucoup, un temps mon patron, respect makasi ya Ibrahim Nzambe na nyonso, hein? Mon bof patron que j'aime beaucoup, mon bof patron, mon bof patron, Patron. Que j'aime beaucoup, ya Ibrahim Nzambe na nyonso. Mama Charlotte. Mama Charlotte Pijava, yoka nde bana baolela, nayebi te. Sango nayoki ma Charlotte etutinga na motema. Naloba na famille to naloba te, ezokita ngai na mongongo mabeba nga bayo etaize. Eh, ma Charlotte, naleli Fabrice Dibasana, naleli ye Fredi Mayemba, Asinosi Jogo Ankilote, Asi Jogo, Asinosi, hein, Boss Ankilote, prêtre Boss Ankilote, nayebi te soki naloba nini. Les amis de Londres, je vous aime trop. Je vous love trop. On est toujours ensemble dans les bons. Hein? On dit quand on connaît, on connaît. Quand on connaît pas, il faut l'apprendre quoi. Hein? On l'apprend quand on connaît pas. Mais ici chez nous, on connaît parce que tozali na le grand formateur ya makasi ye moko Ibrahim Nzambe na nyonso. Hein? Papa alobaka ba langue ebele, ba six langues, ba sept langues, ba donc donc c'est un dialecte. En dégâts. Nzambe a griffe. Balobi ya oloba eza te ba de monte eza likolo ndenge makasi ye moko Ibrahim na nyonso asalaki. Sisi balobi bamatisa ba fibi play, nayebi te so na oloba nini. Ye moko ma Charlotte Pigeon Verte asalaki dankoli, abwakaki tala bango bilo ase baniau bacrêpe ndenge ezalaka. Je vous love trop, les amis de Londres. Check check. Yamado. Yamado.